Ndeko, bonjour oyo bozali kolanda ngai, bonsoir oyo mpe bozali kolanda ngai. Ndeko, tika na beto lisolo moko boye. Bami nyonso oyo oza na bango na Facebook, eza bango nyonso baza bami na yo te. Foyeba misusu baza wana mpo batala vie na yo, misusu baza wana mpo bakritike yo, misusu baza wana mpo bakende komema makambo oyo nyonso osalaka epai ya motu boye, misusu baza wana mpo kaka bazela kaka ntango yo bazela chute na yo, ntango yo okokweya, mpo bayeba ndenge nini ya kokritike yo. Ndeko na ngai, yango naloba bami nyonso oyo oza na bango na Facebook, elingi bateke bango nyonso baza bami na yo. Ndeko na ngai oyo ozali koyoka ngai, oyo ozali kotala ngai, soki olingi meka kaka kotia foto moko ya yo na Facebook, tala soki otie foto wana, soki oza na 300 amis, tala soki 300 amis bakokoma j'aime. Non, donc bami mosusu il faut koyeba ndenge nini koyeba ko se débarrasser na bango. Soki tokende na ndenge ya vie vie, soki bato bazokima yo, kobanga te, kolela te, sepela, sepela, tout simplement sepela, parce que na kati ya Facebook na baoyo baza na mpo bakritike yo, oyo baza na mpo bazelaka yo osala likambo, bakende kobeta lisolo, bomoni, tala kutu, tala boye, bango nde moto bakokimaka. Parce que ami oyo alingi yo na ndenge ya solo, ami oyo alingi yo na ndenge ya bolingo ya solo, akokima yo te, ata pasi ata bisengo, akozala kaka na yo. Moto alingi yo akolinga yo kaka. Mais moto ayaki mpo na profit, moto ayaki mpo na quelque chose, ntango likambo ekokóma boyeboye, akokima yo. Ou bien soki azwi moto ya Molimo Santo, akokima yo. Donc message na ngai ya lelo ezali kaka yango. Naotambola, Saint Esprit esali etindi ngai naloba message oyo na motu motu azali kotala ngai. Et puis koyeba, elingi koyeba te soki moto aosambela akomi parfait. Personne aza parfait. Nzambe ezaka Yesu Masiya nde moto aza parfait. Personne n'est parfait. Mingimingi tokóma soki kaka, surtout na communauté na biso, soki kaka moto akomi kosambela akomi parfait, moto so akomi kosambela akosala su eloko te ya mabe. Tosalaka mabe tous les jours, ndeko na ngai, tous les jours tosalaka mabe. Donc yango kaka nalobi na nzembo na nga, changer, to changer comportement. Changer elingi koloba te ke okóma parfait. Changer elingi koloba te okóma parfait. Changer elingi koloba te ke okomi oza su na masumu te te. Non, leka kaka de l'autre côté. Nzambe alingaka biso ndenge tozaleli. Donc merci na oyo ndeko ozwi temps na oyo ya kolanda ngai. Nzambe abatela esika ozali malamu, abatela famille na yo, abatela libota na yo. Merci beaucoup, votre bien-aimé frère Précis Belunza. Nalingi bino nyonso, nabi bien, nalingi bino nyonso, nalingi bino nyonso makasi.